Deshodena TV Pona koyoka bansango Sango ya mboka ye Basango ya Afrika ye Basango ya Europa ye Basango ya mokili mobimba Deshodena TV Pona koyoka bansango Basango ya mboka ye Basango ya Afrika ye Basango ya Europa ye Bonjour, bonsoir Balandignon, soit des shows Denar TV. Merci Nabao Balandi des shows Denar TV. Sokotalingamba Liboso, n'hésitez pas. S'abonner sur notre chaîne des shows Denar TV ota la réalité. Tu es na sujet moko ya kafu kafu. Papa Nabiso ya kosenga conseil nanzela ya des shows Denar TV. Quel est le problème? Zala branché na pesa au détail. Papa Nabiso a bengi na des shows Denar TV. Papa lobby des shows. Tcha sujet nanga nazana besoin ya conseil public. Quel est le problème? Toke na détail. Papa lobby boy. Azalaki na Angola na obeta koto. Bref, na obeta essentiel poto sola ki moulai 10 minutes à 15 to silisi. Papa azalaki na Angola. Papa aza mosali ya Nzambe. Azalaki na Angola. Ezalaki na moma moko ba defisaki mbongo moko quelconque. Azwa mbongo wana akendo tia na bank. Avandaki na mbongo wana na ndako po lobi aketia na bank. Babandi bayaki kokota na butu sous corruption ya batu kaka o bazali na bango. Bayaki ba menasaki na butu bayibi mbongo wana bakendaki nango. Kolo mbongo akangisaki papa, papa akoti prison. Papa zwaki grâce batiki na prison abimi, mais au moins azalaki isusu na vie ya malonga te na Luanda. Compte tenu ya ba problème denga kotaki prison, famille na ye balobi luka obima na Luanda zonga Congo oya ko débrouiller koto po kuna pe na ba problème mbongo wana vie ekomi na risque. Papa bimaki akomaki na lufu. Azana ndeko na lufu. Bayambaki na lufu. Avandi na niveau ya lufu. Ndeko oya ayambaki na lufu. Atali alobi kovanda boy zwa $30 luka obando débrouiller salaka ata ti oteka kapo oluka ndenge nini oko survivre. Quel est le problème? Papa atali alobi côté kati eza mabete papa koma côté kati azote kati na ye et marcha qui peut bien. Kaka na cadre côté kati papa yeko kutana na ser na lufu. Bakutani na ser balingani na ser. Ser akomi mwasi ya mosali ya Nzambe. Bref, tant bakutani na mwasi babandi ko débrouiller ensemble. Papa a proposé ser. Mosali ya Nzambe a proposé ser. Ser defsanga mbongo na lunga na musala kote kati na luka moyena bando voyager ata lufu Luanda poto luka ndenga ko vivre. Ser a hésité quitter. Apesi mosali ya Nzambe mbongo. Mosali ya Nzambe akomo voyager. Bref, voyage simba ki bambongo emonani. Baye koyokana mosali ya Nzambe a proposé ser. Au lieu toza na lufu nga na préféré to luka voyage to kende mikili to kende poto. Bayokani mwasi na mobile. Balongwe na lufu, bake Luanda Vinduk. À partir à Vinduk, baye kozwa voyage ya Turquie. Ba démarche nyonso basali ya voyage, kolongwa lufu. Bakende Luanda, bakoma na Vinduk po baya na Turquie. Mbongo ya mwasi, mbongo ya ser. Si j'ai tope problème auto kosenga vraiment conseil, bo pesa conseil na katikati. Problème eza mbutu mbutu. Na kolobango ndenge papa ye moko apesi. Bakomi na Turquie, mosali ya Nzambe, lokwa mosali ya Nzambe, kote nyonso akitaka, esenga kaka asangisa batu. Mosali ya Nzambe asangisi batu, ça veut dire, bakomi na église. Bazo sambela ba problème ebandi ye na mwasi. Mwasi akomi ko soupçonner ye ke, mosali ya Nzambe akomi ko bimana ba ser, na lingomba o baye ko sala na niveau ya Turquie. Mais mosali ya Nzambe alobi boabi des shows. Malgré asali ba bruit ya koloba kenga na zo bimana ba ser, atikali ko kanganga mukolo moko te azape na preuve te ya koloba ki amona kinga na ser tel to na bimaka na ser tel. Bref, ko so na mwasi na mobali ezanga raté. Chose grave na kata problème ou eza problème ya mbongo. Mais quel est le problème avec cet argent? Zala brancher toujours en détail. Papa lobi boy basalaka démarche moko ya voyage na pasteur moko po bakatisa bango de Turquie à Grèce. Et rataka bakangaka pasteur wana akotaka prison. Bayaki ko essayer na deuxième voyage na mutu mususu
voyage esimbi bakatisi bake Grèce. Tant bakomi na Grèce, pasteur o bapesaka mbongo moto liboso na Turquie, kuna pe na Turquie babimisi na prison. Babengi pasteur alobi problème ezate, mbongo na bino na otiela bino na agence. Na nyonso na ba dépense nyonso o bazo sala. Mbongo eza ya mwasi. Mwasi ndazo ko sponsoriser tout. Azo ko sponsoriser mosali ya Nzambe et les voyages. En clair, ndenge kolo lisolo apesi ya mwana parce que toza na katikati. Toza na besoin ya conseil public. Dossier au sujet au ya pesa biso conseil na katikati. Des shows d'Enar TV, ni pour ni contre. Rouge comme rouge, noir comme noir. Voilà notre ambition sur des shows d'Enar TV. Des shows d'Enar TV au centre. Rien que la vérité. Pourquoi na kosa? Papa lobi boy. Ba voyager ba longwe na Turquie, ba komi na Grèce. Kokoma na Grèce, ba problème ezo continuer na mwasi. De toute façon, moi si na mobile ba problème ezanga te, mais quel est le grand problème? Papa lobi boy, tant pasteur na Turquie lobi ki achelaki ba mbongo na agence. Papa nani mosali ya Nzambe akei kozwa mbongo wana na agence $1000. Azwi mbongo wana $1000 na agence. Kaka na agence kota kende kozwela mbongo ba bengie na famille na Kinshasa na RDC que non papa gravement malade soko tindi mbongo te bakundiye. Toza wana problème ebandi a zala branché landa détail. Papa azwi $1000. $1000 wa kende kozwa na agence ya mwasi. Eza ya yeti. Mbongo eza ya mwasi, papa lobi oui, mbongo eza ya mwasi parce que ba mbongo ezalaki ya mwasi. Azui $1000 wa kende kozwa na agence au pasteur azongisela ye bango ya nyongo ya voyage barataka direct atindi na Kinshasa. $1000 atindeli papa na ye na Kinshasa babikisa ye papa azalaki na hôpital. Papa lobi boye mbongo esombaka mutu te, mais mutu nde alukaka mbongo. Ayebisaki mwasi na ye na suka koswana akozongisa mbongo, mais tukomi nanu wana te. Bref, papa atindi mbongo na Kinshasa azongi na ndako. Mwasi atuni ye mbongo kenda ye kozwa eza wapi. Mobali expliquer mwasi kaka ndenge na kenda ye na agence, babengi nga na Congo, papa azobela nazwi $1000 na tindi na Kinshasa. Mbutu makambo ebandeli nde awo. Mwasi alobi négatif. Comment oki kozwa mbongo na nga kaka ndenge wana sans que nga kolo mbongo na yeba ozwi mbongo tindi na famille na yo. Ba rigma papa ezanine, papa lobi boye. Mutunda asalaka mbongo, asolaki na mwasi na ye. Mbongo na yo na yebi eza mbongo ebele mais na kozongisela yo. Ba benginga papa za gravement malade na Kinshasa, yango nazwi mbongo na tindi na Kinshasa mais limbisanga na kozongisela mbongo na yo coûte que coûte. Côté nyonso tokokomaka un jour na kozongisaka mbongo. À vous les claviers, bino bopesa bisoka conseil na kat qui a raison, qui a tort. À partir ya problème ya $1000 yena mwasi relation ekomi ya kotengama. Papa lobi boye komaki na moment mo bazali na mwasi ka ndenge mwasi na mbali ba vivraka. Akomaki na besoin mwasi na cadre ya jardin d'Eden. Ça veut dire akomaki na besoin mwasi na ye na kati ya bolingo na ndenge ya mbetu. Mama alingi kutu ata moke te. Alobi tango a proposé mwasi na ye, tango alandi mwasi na ye ka na ndenge ya mbetu na ndenge ya mwasi na mobali. Mwasi asilika, mwasi alobela mobali biloko balobaka te. Mwasi abandi ko répondre mobali biloko balobelaka te et chose grave. Soki ka ba discuter loro moko, mwasi abengaka mobali ne akala bazalaka na ye. Ayebisa mobali wana ba problème nyonso o elekaka entre ye na mosali ya Nzambe. Ayebisa mobali ne akala boye. Tozalaka na ye mwasi na mobali te. Toza juste connaissance, tokutani kaka nde tozotambola ensemble. Papa akuta mwasi na ye, mosali ya Nzambe akuti mwasi na ye na telefone na ba conversation wana na chéri na ye ya kala. Abenga chéri wana ya kala. Ayebisi omoni mwasi oyo aza mwasi na nga basoli boya en vidéo. Ya ayebisi oyo tozaka esika moko te toza centre moko te, mais biso toza na chambre, toza na esika moko to vivra na ye aza mwasi na nga. Bref, mobali wana comprenaki ke mwasi akosaka ye. Na fungoli parenthèse moko rapidement koto. Na lobi boye. Pour ni pe basi bo sala biloko boye. So lingani na mutu. Mais éviter pe ba relation kala et surtout na bandenge ya mabe. Relation kala eza na problème te. Boki ko solola to ko pesa na mbote mais
Pour avoir donné des secrets, il y a eu un mutu oboza nae, ça n'a pas de sens. Comment on sa mutu bokabwana nae que non okutu tozaka nae aza mobile nangate? C'est juste connaissance to kutanaka aboye nde totambola kanzela moko. Ok, eza faux. Yo na ye boza mwasi na mobile. Bana basi côté moko. Moi vérité ezalaka na point wana kaka. Nde na ngai na loba côté wana na kangi parenthèse tozongi na sujet. Papa lobi mwasi na yeso ba komika na makambo ya mbetu na makambo ya mwasi na mobile koswana. Mwasi akofinga akoloba na ye nyos. Oyo ya mabe oyo esengeli pa mwasi alobela mobile. Et là on y papa zo regretter. Mwasi ayebisi ke non mieux kutu to silana. Parce que mon ami déjà awa toza awa ezolatsa déjà ke kuna to koma na Europe okendo kuta na ba o ba lekinga okolanda bango okosundolanga. Pourquoi maman lobi bongo? Parce que maman lobi akomi ko kanga mosali ya nzambe na basi. Toza wana. Yango papa bengi na Desho Denar TV, papa azoko tuna asala nini? Mwasi azo respecter lisusu te, mwasi alobi tina bolingo wana ezate. Mais papa azo réclamer ou bien papa azo senga lobi boye. Ye aza d'accord à kozongisa $1000 ya mwasi na ye. Qu'est-ce que vous pouvez dire par là? Na minute o bolingo mbutu mbutu. Esengi mutu na mutu aluka nzela, mutu na mutu atalisa nzela oya lingi. Tandis que bauti nzela moko, tiko koma kote bakomi na Grèce, bazalaki ensemble. Mais moi si au moins amoni que non, ça sert à rien. Na mobali ya lolenga boye mie bakabwana. Mais papa lobi boye aza reconnaissant. Na moi si oya saleli ba dépense depuis la RDC, ti bakomi na niveau ya Turquie, ti lelo baza na Grèce, aza na idée ta kokabwana na moi si. Mais au moins moi si asiliki, pourquoi azu ebele mbongo na ye €1000, $1000. Atindi na famille na ye na Kinshasa sans permission na ye. Bolingwe koti mobulu. Qui a raison, qui a tort? Na kati wana okoki koloba nini mpo na yo selon ndenge tu expliquer okoki koloba nini? Qui a raison, qui a tort? Papa lobi desho tiaka ka sujet na chaîne batu nyonso bapesa ba réaction na bango nini bakoki koloba na kati wana. Papa aza ko regretter. Alobi mwasi azobanga ye lisusu te. Est-ce que soko salisi mobali nde mobali faut koma zoba na yo? Juste question papa azotuna. Est-ce que soko saleli mbongo mwasi na yo yango kaka nde problème? Papa azotuna. Papa lobi lisusu boye mbongo wana ya ndimi akozongisa. Est-ce que yango kaka nde okosala ke mwasi abanda kofinga ye? Ba question yango wana papa lobi boye mama alingi kutu lisusu te asimba ye na mbeto. Soka meki ko proposer biloko ase problème sur problème. Qu'est-ce que vous pouvez dire par là? Et salima wa pasi na soni. Donc voilà, papa lobi mbongo esombaka mutute, mbongo elukaka mutute, mais mutunde alukaka mbongo. Mais moi si a changé bizaleli, moi si a changé idée, moi si a komi na idée, mutu na mutu azwa nzela na ye. Est-ce que na nyonso o esalami nini boki ko pesa na kati comme conseil? Si j'ai yango wana, papa sengi ba conseil na ba point o nga na pesi wana, yo meka ko pesa biso réflexion na yo pesa conseil. Nini oki koyebisa mwasi, nini oki koyebisa mobali. Qui a raison, qui a tort? Est-ce que yango eki kozala sujet tope cause oyo ekoki kokabola bango? Si oui, pourquoi? Sinon, pourquoi? À vous les claviers. Toleki na annonce. Toye na annonce kaka ndenge na lobaki ba annonce ezali toke na page d'amour. Annonce na biso ezali naza na mama na biso. Toza na mama moko mwasi moko azoluka mobali. Mama azoluka mobali ya bien ya sérieux bavanda na ye. Mama aza posé aza pa na ye. Mama aza na besoin mobali ya bien bavanda na ye. Mama na biso aza na 53 ans. Aza ye moko. Abota mais bana na ye baza déjà na ba responsabilité na bango mais au moins mama azo vivre ye moko aza na Lyon. Maman azana besoin mobali ya bien ya sérieux bavanda na ye. Maman azana 53 ans. Alingi mobali ya 58 ans, 59 ans. Âge limite. Ce qu'on a intéressé, benga Desho Denar TV, les restes en privé. Nengana lobabwe, maman par situation administrative, maman aza posé, azana mukanda, makambutu. Maman na biso azana besoin mobali bavanda na ye. Maman aza awa na France, azana Lyon. Maman aza yemoko. Situation administrative posée. Ça veut dire nyoso kanda pale makambutu vie normale. Maman azoluka mobali ya bien, azana besoin ya muibite, azana besoin pe ya escroter,
aza pe na besoin ya marioté azoluka mobali ya bien aza na même critère que ye. Ça veut dire situation administrative na yo pe ezala bien pour ne pas venir escroquer les mamans. Voilà. Toza wana des shows d'Enar TV, ni pour ni contre. Rouge comme rouge, noir comme noir. Situation administrative na yo pe ezala bien ndenge mona maman peut correspondre. To boyi ba amour intérêt. Non. Maman a posé situation administrative carré, aza na parler avant d'arapa na ye, ye moko toute seule. Aza na besoin mobile. Maman aza na 53 ans, aza na besoin mobile 58 59 ans âge limite. Benga des shows d'Enar TV pour les restes en privé. Naza na papa na biso moko, ye pe azoluka mwasi. Papa aza na 38 ans d'âge. Aza awa na Paris. Azoluka mwasi ya bien bavanda na ye okoza la mwasi oza na mwana moko alobi. Au moins mwana moko c'est bon. Ata mwasi abota mais mwana moko max. Soko intéressé na mobile. Aza na 38 ans, aza na besoin mwasi oya bota to abota te mais soko bota max mwana moko c'est bon. Benga papa aza na besoin mwasi bakuta nsabino na des shows d'Enar TV. Aza na besoin ya limite d'âge 27 à 37 ans limite. Papa aza na besoin mwasi il y a 27 ans, tu 37 ans limite. Si tu es intéressé, benga tokuta nsabino na ndenga bien détail nyonso en privé numéro des shows d'Enar TV ngwana gravé na WhatsApp benga biso ko sala bien. Soki ozana ba sujet bien benga biso tolo belango ndenge topesi lisolo a papa yo peso ozana lisolo a bien au moni ekomelio ozana besoin o lo belango benga des shows d'Enar TV pesa biso sujet gratuit na senga ambongo te po mama mso atuna ki abio senga a combien pona lisolo non lisolo na senga ambongo te lisolo eza ya ofele ba émission nyonso eza ya ofele. Voilà o tozali nango pona lelo yango wana soko za na sujet bien yo pe benga pesa biso sujet na to kolobelango ya ofele biso to senga mbongo te po mama mso atuna nga bi des shows osenga ka combien pona lisolo non lisolo pas des shows eza ya ofele benga loba nino lingto loba na part na yo oye komela bato mosusu te ekosala bien ezalaki ya bino humble serviteur l'homme de bonne foi zala branché ba émission eza koya ciao.